yakolia ezanga ne yakolba ezanga papa Charles Yoba. Lelo toko partager moke biso nkolo apesi biso occasion chance makoki ya ko comprendre écriture monoko ya basakoli na Nzambe ya ko comprendre mokili ya molimo pe ya ko comprendre mboka malamu yango tika bo bénéficier pe amen bo bénéficier na présence na biso ezalaka bongo mokili bato mibale baye na mokili Goliath atelemi na mokili David mpe atelemi na mokili Barabas atelemi na mokili elombe Christ pe asali nini atelemi na mokili soki Nzambe afongoleli yo nzela ya kokweya esike esengeli batela yango amen soki Nzambe apesi yo baboti esengeli batela bango bana esengeli batela bango mwasi esengeli to mobali esengeli batela ye koloba teke oyo ya ngai na néglige ya motu ya nde oyo ezali na ndako ya voisin te amen eza na verset moko ya ngolu elobi contente-toi de ce que tu as sepela na oyo oza na contente-toi de ce que tu as sepela na oyo ozali nango ko néglige te oyo ya yo bokola ya yo bana bokola pe ya bana makulu to mama le bokola ya yo bana bokola pe banankasi loba teke na bwaki bana pona banankasi to na bwaki banankasi pona bana amen pesa priorité ne loko yo moni ke Nzambe achelinge loko ezala lipambo lipona ngai na néglige yango te na yebisa bino ke soki ya motu soki bakati yango ata bakangi yo basinga bakangi yo miso bazwi gilete balongoli yo soki nyonso ya motu ndenge babanda opesa pénition ba jeune fille kala ata oleli suka soki ekosala ni ekobima amen soki bakati yo soki ya motu basali eloko te po soki ya motu ekobima mais soki bazwi si balobi tozokate makolo wana lela na yo po okomi inapte soki ya motu ekokomisa moto inapte te me makolo maboko miso soki balongoli okomi inapte c'est-à-dire fo nabatela makolo malamu maboko malamu miso pe malamu amen manzaka te ebimi ekomi lokola ya zombi ata baye tozokata manzaka wana ozalaka lolene bazwi basizo pak okolela nini mpona suka manzaka ekosala nini Nzambe asalaki na suki na manzaka eza na biloko moko esalaka ata bokati yango moko ezosala nini ezobima amen me na mikwa ya nzoto apekisa mokwa soki bakati yo komeka lisusu kobima te mama moko ayebisinga alobi na colonne vertébrale na ye na colonne vertébrale place ye kokutana na bafemire mokwa wana ya femire wana na bassin wana mokwa ezobotama ye place wana na colonne vertébrale mokwa ezobotama alobi papa bondela mpo na ngai
namona nante moko ezobota nabe oyo jardin ya ndenge nini baye kotiela yo boye na colonne vertébrale mokwa ekomi kobotama lokola ndunda ya bilolo na kati ya bilanga bitekoteko esika oyo nzambe asalaki mokwa colonne vertébrale si evande ye evandi asi ataya yango très très bien. Amen. Mokwa ezobotama wana eza ya normal eza ya nzambe alobi ndenge mokwa wana ezobotama moya vanda eza nde bakomba ya mokili. Mais soki ya moto soki ezobotama est-ce bakomona yango anormal te? Bakomona yango anormal te? Alors misapi ya makolo soki bakati yo ting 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 fini tikali infime. C'est pourquoi nazoyebi soki ezali na biloko ya kobatela biloko wana ezalaka ba usage unique soki obebisi yango oisili okotikala kozwa yango lisusu ndenge moko na bato na mokili ndenge moko na basali na nzambe ndenge moko na libala ndenge moko na mbongo oyo bozoma. Amen. Okoki kozwa mobali ya bomoi na yo usage unique soki o néglige yo obungisi ye olobi mibali baze ebele na Kinshasa nakoki kozwa na west nord sud soki o néglige oyo okokoma kozwa kaka ozwi yango alimu ozwi Copperfield ozwi Michael Jackson ozwi nani oyo ya biso awa ozwi okokoma kokweya kaka na parce que usage unique na yo ya kobatela osi osali nini obéisse bobatela. Amen. Basi bakozala ebele na mokili me basi malamu baza ebele te o atana na boyi mwasi wana basi bazali ebele te. Nzambe ya prepara mobali moko ya malamu na akotana na mwasi na ye ya malamu ezalaka bon. C'est pourquoi soki oboyi nzambe okokweya na nani na Satan soki oboyi Satan okokweya na nani na nzambe boyeba likambo wana meme basali na nzambe na se na moi bazali ebele na Nigeria na Cameroun na Congo me ya malamu ya bomoi baza moke soki okutani na ye oboyi ye kia longwa kuna yo nde nzambe yebake soki oboyi Eli Elize okokende kokweya na Balamu. Amen. Okokweya na nani na Balamu. Talaka makamni ni nzambe apesi ngai makamni nakutani nango na mwa nakutani na mosali na nzambe nini yanga mosali na nzambe ate yakanga nini connaissance nini nazwaka vie de prière nange eza na niveau nini eza na biloko ko perdre te eza na biloko ko perdre te soki obungisi yango fini bazalaka ebele te biloko ya motuya ya malamu na se na moi ezalaka moke ezalaka 7 ya mabe ezalaka 600 ebele. Amen. Nde mokili esalmi bongo mokili etondi na makambo mabe na makambo mabe yango mona Kinshasa soki ka bamoni eloko eleki na publicité de yango bato balingi publicité isifika publicité ekoti esili ngaka pepsodan wana
ngai kaka eloko wana ngaka miliki wana ate eza nango posa mabaya ngaka miliki wana ate eza nango esika akufa pourvu que bato baleki na publicité nde bozomona na domaine spirituel publicité ya bapasteur ezalaka kaka bisika oyo pasteur akwesi motu ezalaka bisika oyo pasteur asali miracle na publicité na bango bakozwa te publicité batie ya parole ate du début à la fin te esika moto akweyaki esika moto babando tuna yo nani na kati na nzoto oyo outi wapi na uti Dubai na uti Maniema na ngande koko na ye na uti kote ya Banzangungu na yeko bima Kinshasa yo nani wana pa pasteur wana bandimi bazo pasteur na bisa zana nguya oh ezali théâtre. Amen. Christ alobi abikisi alobi boloba makambo yote boloba makambo yote lelo makambo ezotambola na formule ya bandimi manga oyo epoli banzinzi bakosala nini batondi manga ya bien okomona nzinzi lelo mokili bato bazolanda biloko kopola amen bazolanda biloko kopola eza na ba usage unique ndeko na batela usage unique wana amen eza lokola nzoto oyo loposo ya nzoto ya biso nzambe apesi biso couleur oyo eza mabe mama moko azalaka na kingabwa bois noir soki aleki vraiment fo olula ye moninga ayebisi alobi yo okotikala nsima tokende okota na muziki na biso mama akoti na muziki babandi bacotisation babandi komela babandi nyonso kuna na muziki na bango mutu nyonso aza na movate boye movate produit ekomisaka bato pembe osimba yango oseka makasi ozali nango movat na tenovat na extra clair mama wana akuti baninga na ye nyonso pembe amimoni ye moko noir sikoyo mpo na ye amoni ke noir wana mabe nzoka ndenge bango nyonso basi bateli wana baza na kolongwa na kati ya nzela bazokota na nzela mosusu ye mpe bayebisi me ye sifo koma lokola biso bosalaki ndenge nini thermovat ciment boyebi ciment oyo batonga bandako poussière ya ciment wana etelisaka ciment tenovat movat extra clair jaribu boyebi jaribu sombelanga jaribo napangusa bamibali balulaka ngai babengaki ngai etula jaribu comme ça bato pembe mama wana bayebisi ndenge akoaplike tenovat nani na jaribu bayebisi soki osokoli zwa fulufulu wana tya zwa mafuta tya po yango eza na effet ya seconde une semaine ndombe nyonso ya mama oyo ebandi kolonga bazolongola usage unique mama azonga na ndako boye papa alobi mama okomi boye mpo na nini esi biso tosambelaka okosala boye mpo na nini okotuna ngai te mama alobi ngai nazonga nsima monde eza kokende ngai nazonga me azaka na kingabwa monde ezokende eske alongo kingabwa azaka wapi na kingabwa me kokende na ye ezali kochange loposo me akendaka losanga ayebi teke le bois noir wana ezalaka recherche boyebaka yango bois noir oyo ezalaka recherche
biso nyonso tozoloba awa nga ntango naza na 5e 6e minatia choko ya kosakana te minatia choko ya bino te nayebi te choko wana na bando tia ezalaki inspiré to ndenge nini donc nazotia choko loposo na ngai on dirait ya meti choko ngo ebetanga te ebetanga nkolo aboyaki ebetanga mpo nalingana te yaka ndenge nini okoteya bato ndenge nini kebe otika choko yo moko oza kobeta natia tentire moko baningo totangi na bango bamonanga lelo baloba oh yo ozali mwindu se nalakisi bino bafoto wana akala ondire kamwana ya meti loposo donc ekoti lokola nzambe mpe apesanga mwa suki moko ya engelaka salaka boye sikoyo ezosala lokola ke nazali mwana ya baninga nyonso bazondima te ke naza mwindu alors na 5e 6e wana ntango bana bakomaka na 5e 6e bazozwa mbongo baparent oyo basengi na classe mosusu ezalaka ya kotya choko bandeko na change loposo mais loposo nange echangeaki vraiment bien bozomonaka esalinga mabe te alors ntango tozozela examen d'état toye kinshasa naye kokutana na évangile ya bongola motema na mi sentir que nafingaki nzambe amen vous comprenez non donc namonaki nzambe yo loposo nini oyo yo okelaki ngai yo opesaki ngai donc nazoboya loposo ya ngai mpo nalula loposo ya mondele siko mindele bakosala te produit oyo ekozwaka bango ezongisa bango lokola biso nayoki parole esimi ngai mbala moko nakei koluka savon kibolabola boyebi yango monganga te nalobi monganga yo va nazoluka kibolabola nakubuka nazonga na ebandeli natika couleur oyo nazwi kibolabola na nga nebandi kosokola loposo nyonso wana ebandi kosala nini kolimwa yango moko ndombe ebandi kosala nini kosoka soki nakutana moto okomi mabe nakutana baninga totangaki okomi mabe nikuzwa miroir natali ya solo nakomi mabe katentire natiaki dispari po awa nazozonga esika nautaki nalobi bo nakoma nano mabe nakobonga natiki ezongi awa sikoyo natia pentire nde nabandi koluka basavon normal basavon de toilette nde nabandi kosoka amen quand même ebongi te mama ake kokota na muziki atie choko aye koleka na bato bazalaki na muziki na choko bato ya muziki balobi te mama oza mwasi kitoko foto tya président ya muziki na biso mokili banome ye président donc alekisi mama ateli na kingabwa nyonso bakomi kobenga ye mamundeli donc soki oyebaki ye te bayebi soki azalaki ndomi okoboya mamundeli alors na nzoto poso elongi ezalaka pete ndenge azotela wana ye azokanisa ke aza na kokende na kobonga nzoka aza na kokende mpe na kosala nini na kobeba ateli tswa alors kolo mosusu azwi miroir atali mwa eloko ebimi awo atali mwa eloko ebimi awo bosekana ekomela bino mwa eloko ebimi babande me atali miroir siko yango ezalaka te ekomi bongo ate otiki yango etikaka te ezali loposo ya usage unique etikaka te mpona nini ozoboma bakushe ya nzoto
couche kufi tiko bato ango soki ba baby ndengwana balinga te batala ba bon kanda wana bazwaka est-ce que yo moto somela ke ba produit bal soki otali otala ngani ebi oyebi mokiliza na mipepe moko soki okoti yango na bozobo okwenyi oke kufi nde mibali babeba omona mwana mobali bisiko ye ekanga ye chanja ye couleur noto okene matanga moko bana mibali otala bango koto nyonso awa ezika na kanti bazika ki moto nzoka bachaki choko soki okomile bango bongo bakomaka ko regretter pona nini nakomaki na niveau alors faut yebisaka Seigneur limisanga yo mutokela loposo limisanga na BBC na mawana yo pardon zongiselanga loposo na nga osenge nani bolimso osenge na mawana ye ba produit ya loposo eze pa na ye o bandolo Michael Jackson azoluka nani akopesa loposo ngana lobaki boya na ye na chai loboko na sengela ye loposo bayana ye akufi amen nzambe azaka musika na biso te natanga tandis qu'il parlait de la sorte lui-même se présenta au milieu d'eux et leur dit la paix soit avec vous baye kolankolo yesu mibali bazotambo baoke yimayim mwana mobali oyo ayebisaki biso na verset 36 ki akosekwa tokozala bien tokomona tata biso tokozala bien totiki bandako wapi ye koyimayima nzela nyonso wapi ye ndenge pe lelo bato bayimaka ndenge pe bato bayimayima wapi mboka yango wapi délivrance na mboka yango wapi papa Charles la vengeance yango alobaki wapi yango nzoka nzambe aza mosika te nzambe azali deja na terrain mapinga na ye baza wapi na terrain alléluia amen tangu bato bazo yimayima nzela mobima ye alobaki akolia wapi ye na nzela mausi bakutanaki na ye te azali mosika ti bao discuter nzoka na matoi na ye yo na sima bango nkolo abimeli bango boni bino bien que la paix soit avec vous kimia ya Kongo eza na maboko ya nzambe elonga na yo na maboko ya nani ya nzambe tika distraction eza na maboko ya nzambe soki nzambe azalaki te biso basali ne tokozala te soki azali makasi te biso basali na ye tokoteya boye te nzambe aza makasi amen soki bomoni pa paster aye na mokili azoteya azobanga basoda bakoboma ye aza na nzambe te aza na bakisi oyoki ngai aza na bakisi mpo yo ozoteya sango malamu oza na nzambe na yo yo ozobanga nini mokili basala moto mabeka mpo ateyaki sango malamu sisana bato basali mabe basali ata mabe te bana mike bazokufa na bagera awa bango bato baswanaki na baprésident de la république bayebaki makambo ya politike obiyeki esala nini na ndako na bango amen bapaster azobanga manque ya présence ya esprit saint yo ofingi nani yo oyebi nini olembongwa nani oteya sango malamu te na mabele ya nzambe mpona kobanga kader no obeseres yango babeseres bazala lisusu bomoni teke chaque chose a son temps si babeseres barene na mboko beseres bandeko kanga la machine de guerre babeseres baoke kanga bato na bamystique barenyaka lisusu iza geni ntango boza na bokonzi boluka bobongisa bolobi malamu elanda bino po bokonzi eza usage unique soki eglise gan c'est fini alléluia eza na mbongo mosusu bapesi yo tala pake ya mbongo nzambe apamoli yo po demare bomoi so lobi nasilisa yango na bar nasilisa yango na banzele nakozwa mosusu usage unique sa unique
Amen. C'est pourquoi protéger Bonzambe. Pour y avoir des sources, il y a ma camion, c'est bien, il y a besoin. Il y a guérison, il y a besoin. So, baby, si, relation na Nzambe, na mosali na ye, fini, Isaac, unique bandeko. Ndenge nazalaka fier na Nzambe. Soki mutu boyinga o na kotambola na papa Charles te. Na yoka kaye mawapo a bimi na kati ya protection. Il faut ndenga zokeni. Abatela ta o na te yaki. Amen. A multiplier bon Nzambe plus. Parce que kozala na kati ya protection obimi et comme à insécurité. Hein? C'est ça, je n'y bande. Maman yo e betiye na kingabu e betiye kitoko ici. Mobali na ye ajoko kwa lisusu ko talete babi mabatambol mobali akelo kwa moshi musu. Amen. Amen. Bozoyo. Awa poko pando mobali aze infidèle. Mobali aze infidèle. Infidélité au moins tu as bepsi boto yo bako kenene na fête ndenge. Tous voyez quand on a fait c'est ta femme de la Genèse, aux femmes d'ailleurs mariées, femme légitime. Non. Amen. Amen. Non, oh you as allé à Sumuki. Salimasum. A BBC et Longinanкolo. Amen. Salimasum. A Salimasum. Masum. Tande konyo so bazola na ngai bataka choko botika yango. Benga ngana sambela l'opposé ça la nini ezonga nisika na. Tika yango ko avancer te. Mama ndele na kingabwa abandoli ngal sosité batala. Sego tali mama ndele okozwa yayo. Ako serré yo. O changer elongi wana. On dirait yo moto sambela ke ba produit. Amen. Batela. Nkolo solo la bango ke ngai 3 jours na kobina. Ngai na bino bokozala bat natini. Mi bato tembe. Bande ko Nzambe za musikati. Papa bimel bango. Lisolo ni bozo bet. Oyo za mupaya wana mokili oyo. Boyebi masango mwana mobali oyo ete yaki na ngolo awo. Aloba isima mikolo misatu azo sala nini? Azo se. Nzoka ho bazo sola na ye. Ye. Amen. Nde to prophétiser to lobi Kongo alongi etumba. Ngai pe na longi etumba. Akangoli bisoe. Kumbama alongi si bisoe. Kumbama Kongo alongi etumba. Amen. Benowa nsangu. To bamboka ekoyoka sango. Ya lokito ya délivrance. Ya mboka ko Kongo. Nde tozali awa. Amen. Tosali album moko prophétique. Mokola suka ekozala na Kinshasa. Lumbe. Mokola suka ekozala na Katanga. Lumbe mama. Mwete. Do ekozala lumbe. Ngaite makomi pe lobi yango. Les jours du Seigneur. Les jours du Seigneur. Mokolo ya Nzambe. Les jours du Seigneur. Balobi ekozala mokolo esengo. Mokolo ya moto. De lumbe. Amen. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa. Lumbe. Yo, lumbe mama. Mwete. Wana kanga bango. Loki ndenge kozala. Mokolo wana ezalaki te. Ezali ekozala na Sodome ezalaki ni. Bobongola mitema, botika alongwa kuna lot. Ezaki mubange, alongwa kuna lot. Ozangi makambo kote. Lole kote réunion ba dégager mbula. Ta. Nzembo wana ebandi.
mokolo suka ekozala na Sodome banjelo bazongisi lumbe lumbe lota lobi yo bazongisi lumbe lumbe mama mwete amen. Il était là nkolo azana biso musika te loboko ne peza musika te solution na yepe eza musika te soki bozo mona yete nazo mona ye na yebisa bino makambo ya Congo eza résolu eza na suka to na phase éliminatoire makambo eza na suka amen ongai France eloko te France aza divisé France aza partagé France mabele ezali ko récupérer ye amen basimbaka te elaka na nzambe osimbi yango kangi yango basinga liboke te amen zwa ata acide tya na kata libende kanga valise na yo malete na yo tya acide na kati o acide na kangi yo na boloko kende yo ya mikolo kotala libende na yo ekokoma ndenge nini acide alele ye amen acide alele ye na mokili oyo moto makasi aza te makasi nde nzambe pomba aza te pomba nde nzambe tala ndeke soki aza likolo azokende amoni fourmi insecte ta fourmi ta akiti azolia mokolo ndeke mpe ekomelaka ye bafourmi batikaka ye aliaka ye ata oza likolo ya ndenge nini soki nzambe asimbi yo te okoya kokweya pesantere ekosala nini ekobenda yo ekokitisa yo simbama na nzambe mpo ye nde ayebi sekre ya kozala likolo ebi sekre ya kozala na mabele nzambe nzambe apambola bino nalobi aza mosika na yo te mapinga na ye batambola na yo mystike na ye etika yo te okende na gauche okende na droite okende liboso zonga nsima mystike ya nzambe etika yo ndeko moko atuni papa mystike wana ezali nini mama wana ke nini amen ye wana ake na mystike nini les grands mystiques eza nani si nzambe molimo mosantu esprit na armée mystique esprit tout cette puissant etambola na yo lelo lobi mpe libela na kotika ye te kokabwana mpe na ye te nzambe moto aza makasi na ye bandoki basalaka biso bitumba butu moi toza kolala kolamuka na nguya ya nzambe na bikamwa ya nani ya nzambe kobange eloko te moto akosala mabe ata mwana no banguna balingi baboma ye soki obeti libumu olobi mwana onga muna bota ye napesi kindoki te nde moto mosu apesi kindoki na nzoto ya mwana nga okorenie te kufa maladi na nzoto ya mwana na nga okorenie te mpo nga moko moboti na ye nasali ye mabe te nayebi nzambe aza bafruit de mes entrailles boyebi yango Marie azwa bafruit des entrailles na ye oyo Herode alingi aboma alobi oyo bafruit d'entrailles na nga ayoki mongongo ya nzambe na Egypte Herode aboma Herode atikala na nsima asala nini ne crains rien ne crains rien mutu nyonso azali koluka malheur na yo malheur ekozipa ye elongi aza koluka kufa na yo kufa ekokanga nde ye biso tozali bana ya beti na gauche mwanja beti yo na droite obeti munduki mwanja beti yo bombe atomique biso toza bana vengeance ya biso nzambe atikaka biso te amen bana grâce bazalaki opesi ye mbata na gauche ta bandi kolela bete lisusu ta bandi kolela sango abambi lisusu ta bandi kolela apres sango ayebisi ya kotube abuti kobeta ye makeye lisusu papa sango mokonzi ozomona ngai yawo ozomona azwi maki amemeli ye azwi boye amemeli ye me bino boza bien bino bomonaka awa biso tolandelaka bino offrande na badime totika bino ozala okabaka na motema na yo
volontairement soki oyebi ke nzambe azali abatelaka ngai so oyebi ke wana moto ateyaka ngai nakokipe yo soki mpo okipe ngai te nkolo na ngai akosala nini akokipe ngai amen me mateo nazoteya yo ezoya kuna soki okipe ngai te nzambe akokipe ngai amen conscience nde etambwisa biso tozoteya bino libre mais soki okota na prophète kuna bandi kotota hey Esprit tout sept puissant, tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Moto abanga iloko te. Elombe tout sept puissant. Oh, tout sept puissant. Tout sept puissant. Elombe tout sept puissant. Elombe tout sept puissant. Zamame tous ces puissants, Zamame tous ces puissants, oh tous ces puissants, Tobimier, oh tous ces puissants, Esprit tous ces puissants, Esprit tous ces puissants, Esprit tous ces puissants, maître la vengeance. Esprit tous ces puissants, vengeance ezali continuité ya grâce. Esprit tous ces puissants, ndenge grâce azali continuité ya loi. Esprit tous ces puissants, par la vengeance match échangé. Esprit tous ces puissants, soki tolandi comportement ya grâce osila. Ozalika mwana ngai, ozalika sona ngai, ozamotema na ngai, mais pas enseigné. Tous ces puissants, ozalika mwana ngai, ozalika sona ngai, ozamotema na ngai. Moto na nzambe asakaka te. Bien de libérateur, des sauveurs ya tana katina moto. Ozalelonga na ngai pasteur kowelelaka kaka tina na offrande ozalelonga na ngai tosauve nanu mabele ozabika mwana ngai emilimu atana kati na banzubi ozalelonga tout puissant yo diable longwa na nzela ya bana ya vengeance atana kati na bitumba baleka ozalelonga na ngai atana kati na babere ozalelonga na ngai atana kati na koyina moto ozalelonga na ngai mai atana kati na minyope mopepe ozalelonga tout puissant sanga banguna tout puissant Zabana tout puissant Bosevela Elombe tout puissant Elombe asana ngambo na biso Elombe tout puissant Ozalelonga na bango ba échoué Esprit de Dieu tout cette puissance éternel mon Père, Esprit tout seul puissant. Il y a pas crocodile. Tout puissant, système ya légitime défense répété. Est-ce que vous pouvez combiner la haie avec joie parce que tu remportes victoire? Zoka batamine ne peut pas bina. Atana katina moto. Voilà.
ozalelonga na ngai ata na kati na banguna ozalelonga na ngai nakokumisa nzambe kati na nini ozalelonga na ngai patron azalaka te o délivrance oyo apesi yango biso nyonso voilà bonge abusi bitumba mpe alongisi napesi bino mbote tosimbana bitumba entre nous toboyi yango vengeance oyebisaki bino totambola na puissance ya vengeance motimaki omoni nguya ya vengeance voilà